Très chers frères et sœurs, Wabino, équipe Nabino, bas missionnaire en Jésus, bazongili susuli boso Nabino, namoko ya lelo, pona ko kumbe Nabino, sujet moko ezali très important pona moko la lelo. Sujet oyo ezali kosala mikakatani bele na kati ya mabota pe na kati ya bandeko na famille. Na kati ya chaîne Nabino www.maisondelavérité.fr awa bozali na kati ya Maison de la Vérité et pa oyo topesaka sango ezali vérité pe sango oyo eza kouta na mokanda otobengi Biblia. Yango na lelo toko partager elongo na bino toyeba eloko nini tolela nzambe na miniti oyo a touché mitema ya moko moko na lisolo toko kabola lelo po ezala sujet moko très important et puis la kati ya sujet wana toyeba ndenge ni tokoki kosala pona mabota na biso pona bana na biso ndenge ni tokoki kosala pona kosunga mabota na biso pe kosunga bana na biso. Sujet na biso ya lelo oyo ba missionnaire ba kumbeli bino na mokola lelo ezali la dot en Afrique. Tolobi dot en Afrique ezali mikakatano. Yamana lelo tokosola pena dot en Afrique pour un pays au Babingi République démocratique du Congo. Ne tokosola kuna pa maye oyo dot ezali na bankoko semile. Bande konangai. Tomika komitala biso moko. Makambo susu ezalaka nango ba dossier technique la nzambe te. Parce que ezali ba dossier oyo esengeli vraiment ngana yo tozali komona ezali malamu te. La dot en Afrique. Le lot ali na lisolo ya la dot en Afrique. Et plus précisément na Kinshasa, na République démocratique du Congo. Bande konanga avant ya ko continuer émission tozona no loyembo ya ndeko na biso toyoka nini loyembo za koyebisa biso na kati po ekomema biso na oyo tokosola na mokolo ya lelo nzambe leka na kopambola régie tila biso nzembo ya ndeko oyo ekomema biso avant toyoka biso ya kunanelanga nedeni Zambe ya keliada Aekokela Eva Apambola kibango Lelo mokolo nesengo Ona libala oyo Bango bato simobeko Base pelisi yawe Kina Nzambe oh libala ya boye esengo na likolo oh libala euta kina Nzambe oh libala ya boye esengo na likolo hata na tango na mpasi mpena mikakatano Miso epai na Kristo akolongisa bino hata libala ekufa oyayo yabo mwana yaka epai na Yesu akozongisa yango oh libala eutaki na Nzambe Soki libala ezangio Kino lelo oyo Yaka epai na Yesu Akopesa mosungi Soki pembongo ezangio Oyo yakobala
yaka epai na Yesu ye mosungi monene. Oh libala libala eutaki na Nzambe. Oh libala ya boye esengo na likolo. Oh libala libala eutaki na Nzambe. Oh libala ya boye esengo na likolo. Oh libala libala eutaki na Nzambe. Oh libala ya boye esengo na likolo. Merci mingi bandeko na ngai bouti kolanda loyembo moke ya ndeko na biso asungi biso na koloba kati na loyembo oyo pe mpona makambo etali libala. Bandeko ezali susi mingi mpo lelo tosolola likambo ya dot oyo eza kati na biso ya baafricain. Dot ezali komema biso na balolenge ebele bandeko na ngai. Dot ezali kokabola pe ba couple mosusu. Dot ezali pe kosala guerre na kati ya ba famille entre papa na mama. Côté ya tata, côté pe ya mama. Ni kakatano ezali kosalama ya lolenge na balolenge. Bandeko tomeka koraisonner na bonzambe. Avant ya kokota na likambo yo etali dot ya koraisonner na bonzambe. Nakanisi Bible eza koloba na biso mwa eteni moke oyo koki komema biso po to comprendre dot pena ezali nini. Soki tolobi toloba na bonzambe dot ezali biblique et puis na koloba ezali obligation. Totali awa bibliquement la dot est illustrée par Genèse 27. Abraham a délégué son serviteur le plus ancien de sa maison, accompagné de nombreux biens pour aller doter Rebecca pour son fils Isaac. Balobi, Abraham ye apesaki babiloko ya ndenge na ndenge pe elaki biloko précieux po bakende na yango kodote Rebecca pona mwana na ye Isaac. Elingi koloba pona biso bandeko na nga foto yeba dot ezali eloko oyo mwana mobali ntango aza koya kobala epai na yo mwana ya mwasi. Ce n'est pas une chose d'obligation. Ezali eloko oyo imposé makambo minene na kati te. Ezali biloko oyo oteya kafu kafu na kati te. Nakanisi dot ezali kutu volonté ya mutu aza koya kobala. Soki tokoti pena na bonzambe ezali pe likambo oyo tozali komona lelo teke ekomi ya kozwa papier oyo babengi nkasa kosalaka baliste. E baliste wana biso bakongole tozali kobenga yango facture. Facture na sombi nini na teki nini. Bandeko nanga tokaka pe soni te ntango tozoloba facture. Oteki nini osombi nini. Nzambe ntango afulaki yo apambolaki yo apesi yo mwana. Yebisaka pa yo sombaki mwana wana. Mwana oyo abotami obokoli ye pe obokoli ye na ngolu ya Nzambe. Na ngolu na yo te. Yango na bandeko ezali pasi mingi. Libala elenge mobali soki abimi po ya kobala mwana na kati na libota na yo. Elenge mobali ya solo ndeko yo papa oyo boti mwana mwasi. Soko zali pena na bonzambe. Olingi mwana na yo akende libala ya solo. Oyo tolobaka Nzamba fuli yo pe fula mwana akende bien. Nakanisi soko kolobaka na mobali wana oyo Nzamba apesi yo kumba yango kaka elembo. Elembo kaka pona napesa yo mwana bokende bosala ya bino libota ndenge ngai pe na sali oyo yanga libota. Biso na tango na biso totambolaki na makanisi ya baboti. Baboti na biso batambosamaki na nzela ya bobantu ya bokoko.
Mais tant que biso de l'autre, ça katira de loba, toyebi de loba. Or, vie, oh, ba parents na biso balaki na ngokala. Ezali lokola ya lelo te. Bango bazalaka na vie kitoko na tango akala. Mais na tango ya lelo, vie ya li pasi koleka. Yango na bandeko, na koloba mikumba misusu. Eza mikumba moko toko no lelaka pa ya Nzambe te. Po Nzambe asa pesa biso ba donner nyonso. Mais tokomi kokimisa ba donner yango. Tokomi ko bebisa ba donner yango. Et tokomi ko salela ba donner yango na lolenge na biso. Ndeko mwana mobala bimi liboso libota ezali esengo. Elingo loba mwana na yo atosaki bino. Pe mwana ya mobali atosaki baboti na ye. Akangi motema ayoki liloba na Nzambe alobi na salela oyo Nzambe azali kosenga pa azali kotinda. Elenge mobali amonani abimeli bino. Ndeko sunga bana. Ozo nkasa papier première page, deuxième page. Bandeko nanga ezali mawa pesoni. Na comme ça bino vérité, ma bana ozo sala balelo. Okomona vous avez la facture, vous avez la facture. Vous avez soni même combien ka kombo na facture. Or ils allaient biloko yo to combien ka symbole. Geste. Pour que kana ko bimisa mwana moto na ndako. Na kende na ye peto sala ya biso libota. Papa yebisani de komobali. Mwana na ya mobali oya yepona abibisa mwana no na ndako. Lo papa oyo Nzamba pesi yo. Oyo Nzamba pesi yo pour honorer biso. Yaka kaka na geste wana pe na kopeso mwana boke kosala ya bino libota. Et puis opamboli bana po lipamboli ya solo ya libala utaka se na kati ya libota. Yango na babi libala ya solo ezali oyo ya baboti. Famille ya mobali, famille ya mwasi bakutani bangwana nde yali vrai libala. Après sima tokena commune, après sima église oyo epambolaka epamboli. Église oyo epambolaka te kaka ndenge makambo ekomi mikolo yo bato na bato bana style na bango. Mais biso tozo kobela la style oyo ezali ya bosolo po moto abala correct pe akende na libala ne kitoko banyungu ezala te kote ya mobali baloba mingi te kote po oyo ya tata pesi mwana baloba pete. Lelo oyo libala ekomi pasi soko le bobala mitui fozala na mosolo. Tala bandeko na ngai baza kosenga na ba facture wana baza kokoma facture. Okomona na kati costume. Ba tata mususu akotia costume na marque. Alobi sengi costume, asengi cravate, asengi chemise, asengi sapato, pe asengi chaussette, pe asengi ceinture. Aiko sukisa na montre. Wana première étape ya côté tata. Kaka na côté tata, bakina deuxième étape. Balobi batata mwasi. So batata mwasi bazalaka 5, 10, 20. Okoyoka o 5 super wax, 10 super wax ya batata mwasi. Okoyoka lisusu kaka na liste ya papa. Groupe électrogène. Montre ya nord. Ba mususu na place groupe électrogène oyoka o panneau solaire. Après quitter les sous na okoyoka machette, tabac, cigarette, allumette. Au quitter les sous 20 casiers de bière, alcool. Après 10 casiers, ya masanga suka l'autre bengi jus. Bande konangai. Et ya motuya neto na utu komona mikolo yo. Côté ya tata ezako senga 7000 euros, dollars pété. 7000 euros. Toleki na côté ya mama, tomoni ebandi kuna. Watsi moko ya mama. Lipapa ya mama. Mouchoir de tête to bengi foulard ya mama. Après na sima, ekiti, okoka sani basukula kamwana, o sani ya monene. Okoka lisusu, bango lisusu basengi saki ya sukari. Saki ya mungwa. Karton ya makayabu. Eko senga suma sanga 10 casiers ya bière, alcool, 5 casiers ya sukari. Bango kuna koyoka dot 3000
héros. Bande konanga bomita la bino moko. Et puis la mona qui na facture moko. Ma personne de quoi ba commis d'autres à ne pas négocier. Eza mawa. Naseki menaseki ya bomawa. Ezali mawa, ezali pe passer. Faut sunga bana pour bana ba avancer. Tout ça côté kata. Nzambe ta apambola kiyo. Afulu apesi yo mwana. Mwana wana yaki. Et nzambe pe muto akolisi éducation na yote. Et mwana wana atosi nzambe. Atosi pe bino ba parents. Yango wana baza ko bimana ndako vierge. Ba yepe ko zoyer. Ori yo pambola mwana. Yo ne muto sala ba dépense po mwana kende. Mais yo za ko senga na oya za ko koma bokilo na yo tala. Kaka doti ya pamba 7,000, 3,000, 10,000. Tango kokota na biloko, okoma na combien? Ndeko tokokoma na combien? Simana yango boko luka lisusu tokende na basali, tozo basali ya minene. Okozwi sali kaka 5,000. Obengisi mutu ya musique 3,000. Obengisi photographe 1,500. Okoti na masanga. Bolobi lisusu tokende na lolendo, lolendo ale. Oba fille d'honneur, oba garçon ce qui de nini. Ali bango kuna polati wa costume ba fille kuna ba robe basa. Nyoso tu wana mobali na mwasi baza kobala bakosala ba dépense wa. Mais yo tata na mama boza kotala. Boza kozela kaka bokilo ya kotika tozwa to mera to lia. Bandiko to raisonner. Nzambe pe ayebi musala wana. Apesa yo bana basa apesa pe bana mibali. Soki ayo mwana masengaki mutuya yo zala na bonzambe yo la kisa oya yo ya bonzambe yo lo bapesa oyo zana yango ndeko na ngai ezali mawa mingi soki lelo oyo to telaki pona kosala émission kaka pona dot parce que ezali pasi bana bazolinga babala mais bana baza kokankama parce que mutuya eleki bandeko na ngai to raisonner toza koteka nani to kosomba nani obe tozali na esengo ke mwana za kokende to pambola mwana esengo la tata baza kosala ma libota ya mama ezali kosala libota ya tata ezali kopesa po mwana kende mais lelo oyo e communauté ozali koteka yango na ozali komona ba kokoso na mabala oyo mingi ezali kosala ba kokoso ezo koleka na kati mais mingi ozoko ba tina te tina yango wana bande kona ngai bomeka na ko raisonner na minute oyo moke tout ko sola na likambo ya ba facture avant tout akina likambo so ezali kolanda pour le canal ko raisonner na yo mto tinda ki facture na yo mto lini ko tinda na yo mto balisaki kanisa na minute o nzamba lobeli nganini nzamba atindi ba missionnaire ba lobela ngai nini loko nini toucher na minute oyo ngai na botaki mwana mobali kuna pe babota bana ya basi ngape na boti mwana mwasi kuna pe babota mwana mibali ngape na kobalisa neti sikoyo ngape bakaya kobala na sala decision nini tunanzambe na minute ozo décision tozali kokoba ndeko nanga toyoka susu loyembo oyo eko mema biso susu na dimension mosusu oyo koyebisa biso toyeba ndenge nini tokoki kovivre mpe ndenge nini tokoki kosunga bana na biso ndeko na régie tielanga loyembo ya ndeko na biso oyo mpo esunga nanu biso toyeba kocontinue mpe toyeba kobalola esprit na minute oyo nzambe atushe mitema na biso tobalola régie ya yo yango wana tiela biso ndeko na biso. Bandeli moninga Nzambe asala kilola Aiko sala mokili Asali mbisi na mai Aiko sala nzete Asala damu na Eva maman c'était en ce moment Libala e bandaki ne dénié maman c'était en ce moment Libala e bandaki ne dénié Libala moninga ezali puya lolendo te na libala solo batala kabizaleli banga babokilo
Peto sava semeki na yo Perdino zala gentil Kisi alipala e botosi e Ah mama Perdino zala gentil Kisi alipala e botosi e Mwasi mosusu yoko bala nzoko misomeli liwana bono Ako baby sila yo bansela nyonso nzambe abenga yo Yoko banda kuya mama kambo lokola bayambaka mikanda na boîte lettre Yoko koma yungana Yoko banda kokonda na basusi Chareo Mwasi mosusu yoko bala nzoko misombeli liwana bomo Ako baby sila yo bansela nyonso nzambe abenga yo Yoko banda kuyamba makambo lokola bayambaka mikanda na boîte lettre Yoko koma yungana Yoko banda kokonda na basusi Chale Fiancé à Liboso, en tout cas il m'a dessus Fiancé à mi balé, a bala nanza jina cha chonga ye Kuluka mabanga tilelo Fiancé à mi sato, a bala mondele na poto Ngana zelaka ye Oyo nazwi lelo yo Nabimi na miso ababoti Nabimi na miso ya leta Nabimi na miso ya nzambe ya mama Ngai nalingaka ye Toko vanda na ye Kinosuka ye Ah chérie Viens danser avec moi Pour le meilleur le pire Toko vanda ye Car les oiseaux chanteront la douce mélodie Et les anges du ciel y danseront. Merci, merci, merci beaucoup, très chers frères et sœurs. Bandeko bolandide bozali kolanda. Merci pour la loyembo touti koyoka nakalisi et pesibiso moi maele mususu pour to ko permettre to ko bali susu nakati na émission oyo. Bandeko nangai to me kalisi susu kotala. Touti koloba tango oyo tango touti koloba na minute oyo uti koleka avant koyoka ndeko na biso. Tala ndenge nini ba facture o toza ko benga ba facture naza ko lobango bena soni kaka metika na loba pour tout comprendre sinon eza ko sala soni ko bimisaka mo wana facture me bandeko ina kali sabine loko moko yama eko sunga lelo batata mingi na soki na batata mama te po ba biso mingi uta kaka na biso batata eko sunga batata mingi lelo bandeko fobo yeba na kati ya mokilo tovandi na surtout na biso ba congolais ponga awa na kati boza na kati ya maison de la vérité na boza na kati ya chaîne na bino MDLV maison de la vérité oyo kumba bino ba missionnaire à Jésus awa to ko parole to ko solola likambo za ya vérité likambo ya koyoka te biso awa za likambo yo okenda ki omoni bo sololi yango bo discuter na yango peza ko solo awa ya Bible sans transformation awa za loba ya nzambe ndenge Yesu atikeli biso ndenge Biblia ezali kosenga ndenge tokotambola sans transformation sans déformation pour le Bible est comme na ba déformation somo de konangai mibali bazali boni oyo ba senta ki mama na bana bazalaki na mboka ba sente mama na bana Mama na bana pesi ye mwana liboso. Ndenge boyebi ezalaka o sente baye kotikela mwasi na ndako. Banda batikela papa mwasi na ndako. Tina minute oyo tozwa koloba. Famille ya mwasi bazwa eloko te. Tata wana bazali ebele nazoyebisa bino na Kisasa na Poto na Amérique partout. Bazali ebele. Banda senta
batikela ye mwasi azali kovanda na mwasi mwasi abotele mwana liboso ya mibale ya misato ya mine ya mitano tata mpe nzela eglise ye wana na mama ntango nyonso baza mpe koyoka liloba bafete ya mariage ya bato bamwana mpe baza kokende baza kopungumaka bakado bapesi mpe kado me tata asala ata symbole te eloko te doti mpe apesa te bandaka batikela ye mwasi abandani kobota mama mpe nzambe apambola ye aza kopesa kaka bana aza kopesa kaka bana me nzambe na bolingo na ye bana kaka oyo ozobotisa na mama oyo osala eloko te ma oyebi liloba mpe ya nzambe ovandi na mama ofele famille na ye mpe batungisaka te mokolo moko te mpe baya koswanisa yo yo mpe ovanda na yo kaka me bana bakomi na 30 ans 35 ans bana mosusu 20 ans 25 ans azwi fiancé pa abimi me papa soko tokomi na point wana tomituna sikoyo soni te oboti mpe courage ozwi papier première page deuxième page okomi makambo no na kati okomi biloko ozosenga na bamonta nakanisi nga moto lokola nga papier wana na biki na stilo wana na kosimba yango te ma ya miso te kokita liboso mpona komiloba nabala te napesa eloko te me ngai mwana atosi e mobali abimi nakobandela wapi mpona bandeko na nga mibali oyo nano baleki na situation baza na situation oyo bandeko na ngo oyo baza na situation oyo naza kosunga bino na kombo na Yesu po elingi lobake Yesu moto atindi po tosungana lelo Yesu moto alobi po tosungana lelo elingi loba mwana ntango aye na mobali po abala nzambe nde moto afungoli nzela po ayebisa papa bala elingi loba te mwana moto aza kobala elingi loba papa irégulariser situation avant oyamba fiancé wana avant osala nkasa okoma mpona mwana na yo ndeko na ngai bondela nzambe banda kosenga nzambe na minute oyo message oza kozwa etouche yo nzambe afungola yo apesa yo moyen apesa yo makoki ete orégulariser situation na yo na mokolo ya lelo ozala digne liboso ya nzambe ozala digne liboso ya famille ya mwasi na yo ozala digne liboso ya famille na yo mpe ya baninga na yo koluka no mindondo te koluka mindondo te sala elembo senga pardon senga baboti ya mwasi no pardon sala kaka elembo okoki kovanda na mwana ya bato boye te okoki kovanda na mwana ya bato boye te ndeko na ngai sikoyo mwana na yo oyo aye na fiancé yebisanga okobandela wapi yango tozali komona babota misusu ezali kosala badega awa surtout biso wana poto ezali kosala badega batata oyo bazali na bakawana okomona ntango akomi mpe mokolo oyo famille ya bokilo na ye baza koya kotika biloko famille ya mama ekangi biloko famille ya mama ekangi biloko elobi tokangi yango tozwi na biso yango te me tokangi régulariser nano situation ya mwana na biso bando vanda na ye soko régulariser biloko no nyonso ndenge osengaki topesi yo me tala bikakatano tozokota na yango okomona bitumbi bandi trouble bandi tata na mama bavanda na bango 30 ans 20 ans 40 ans na libala kitoko me trouble kwei mokolo wana mpe suka na yango kwa mpe libala ebanzani bandeko na ngai tobima na distraction tobima na langage oyo bato so bakangama nango oyo peuple péri par manque de connaissance bandeko na ngai totika kozwa maloba ya nzambe ekoma lokola arme moko ya koutilize soko osali mbeba te bandeko na ngai totika kozwaka maloba ya nzambe ekoma baarme moko yo osali mbeba na yo te nayaki na connaissance te oyaki na connaissance oke bamariage boni obini boni na bamariage wana opesi bakado boni lere mosu na bamariage mosu okendaka yo moto waka nzonzi yo nde nzonzi oza koloba mpe na mabala bato me yo orégulariza te oza na eloko te bana babotami bakoli nzambe apesi yo ofele nzambe apesi yo bana ofele éducation nzambe apesi yo mpo pesa na bana nzambe moto apesi bana éducation
tala na bamboka ya lelo na mikili ya lelo po éducation côté la mwana ezali kaka fo nzambe atia loboko po éducation côté la mwana ezali nzambe atia loboko nzambe atia loboko mwana atosi nzambe atosi bino baboti lelo elenge mobala bimi papa nanga totika bakasa wana totika bafacture wana omone elenge mobali aye papa sambela kumisa nzambe ke mwana azwi moto loba na mwa banda kopambola loba libala oyo mwana akei akende libela asala ya ye ndenge nga na vai na mama na bango bandeko ozali pasi ezali mpe mawa ndenge nalobaka na bino ntango nyonso soki bamoni missionnaire en Jésus azali koleka surtout na makambo etali libala makambo etali bana ndeko na likoloba te ke ezali expérience te mpo eza mawa elingi oloba parce ke ngai oyo nazokoloba na bino toleki na bakai ebele toleki na bakai ya ndenge wana toleki na bakai ya ndenge wana mpo bato na nzambe lelo mingi baza na basituation babomba me balobi fo témoigner grandeur ya nzambe opo wana koma lelo epai nazali ezali grandeur ya nzambe ezali na makasi na ngai te naza na mayele moko te oyo nakoki kosala mpo emema ngai lelo bisika nazali bisika nakomi bandeko na ngai le rêve peut arriver dans la vie mais il faut le corriger rapidement osentaki kaka na minute baye kotikela yo après mikolo ndeko na nga kozela toki bana bakoma mibale misato mine osali mbango osese situation na yo ndeko ezali pasi na yo mutu ndeko na ngai oyo ozali kosala bafacture ya minene parce que yo mutu ali tata yo mutu oboti mwana na mama oza tata priorité c'est pas na yo c'est toi qui vas prendre la décision obita famille ya mama eye famille na ngai eye po tosala mokanda oyo nakoyebisa bango ke ngai naza kobalisa bana na méthode simple tokosenga na bokilo na biso amemela biso kaka eloko osengi ta biloko misato mine to na simplicité lobi na bokilo oyo nzambe apesi yo esili bandeko tosunga bana biso mpe basunga biso soki yo lekaka na bamariage ya bamillion mais yo leloko oyebi liloba sunga bana toasu na ta ya bamariage ya bamillion te botala ndenge mokili ezali kokende ndenge mokili ezali kokoba tala ndenge nini tozali kotambola tala pasi ndenge nini ezali mais ezali likambo ya pasi mpe te mais ezali nde likambo oyo ya liloba ezali nde likambo ya liloba bandeko na ngai oyebi liloba salela liloba kolanda mokili te ne regardez pas le monde parce que monde oyo toza nango ndeko na nga eza na makambo ebele ndeko na miniti oyo soki message oyo touche yo ndeko na ngai kosala nsu nkasa te soki ozalaki pembeni na kosala nkasa bongola nkasa na yo yoka eloko nini nzambe alobi na yo salela oyo nzambe alobi na yo okomona loboko na nzambe soki sosalaka nkasa ekei nanu bayi koregularize likambo wana te ndeko koyoka soni te or ezali témoignage monene benga fitir bokilo na yo loba yelanga nkasa wana sala na eloko nzambe alobino na miniti oyo okomona loboko na nzambe okomona eloko nini nzambe akosala kati no totika bana babala avec toute simplicité mwana akende na symbole mwana akoki kokende gratuité mwana akoki kokende kaka pamba boye te ke moto aye kaka benge na loboko abiaka tokende te symbole tosenga te nalobi ya ndeko tosenga te soki olingi kosenga mwa liste 3-4 eloko symbole ya simple ya mikakatano te bamilio mpe te totika bana bakende bisika bakokende basala ya bango vie bazala na baniongo te babanda vie na bango na baniongo te et puis boconduire bango na mariage moko kitoko na mariage moko ya esengo emema bana na badepense ezanga ntina te mpo baza kokende kobandela vie na bango na kati ya foyer na bango bandeko mpona lelo tosuki awa nzambe aleka na kopambola bino mikolo ekoya tokotala lisusu sujet oyo nzambe akopesa biso yanga tokokabola na bino nzambe aleka na kopambola bino ke na kati ya chaîne na bino www.maisondelavérité.fr nde bokokutana na équipe ya missionnaire en Jésus nde tokoparle oyo ezali vérité mpo toluka tochange bomoi na biso vie na biso mpe vie ya bana na biso nde sengeli na bino oyo bazali kokutana na kati ya YouTube nde bazali
ko s'abonner yango ndezali ko sala ke po chaîne na bino eko commenter pe ko vanda pe eko ko ba ko panza sango po évangélisation auto zali ko sala ezika makasi peta ko bokoti na kati ya chaîne na bino bozali na message ya kokoma usengeli ko commander yango mutazali kotinda biso to bondela po nzamba talisa biso eloko ni to ko sola na bino na mbaleko ya nzamba lekana ko pambola bino nde tokutani ba mikolo ya amen.